Pote mingi na bino baibozuli baku ya kulanda AKM television ni payo bozwami kwa bino Ange Kachila na pesi bino matondo mingi pe na kusenga na bandeko nyonso o ba s'abonner na chaîne na bino AKM te bomika ko s'abonner pamba te ezesika ko wandozo penza ba sango na ndenge ya solo na sango penza ya lombango pamba te biso to lala kati esika ye ko pela biso to telemaka pa ko tia mwa mwenda epayo molile koti kasi yambona banda na kusenga penza matondo mingi na bino nyonso bozwi deja posa ya kulanda AKM television mpe kusenga susu merci mingi to matondo mingi na baye oba kopisa penza bokasi ya kusala masolo elongola bino kasi tobandi masolo na biso ya mokolo lelo masolo tokosola bi eza bi masolo ya mboka otomesana kobita masolo ya mboka mpamba te biso bayimboka soki tolobeli mboka na biso moto te akolobela yango kasi basango na biso ya lelo eza boye koyebisa bino ete tata yambo azokoba kaka bongo na masolo na ye na bayimboka kolandisa mapenza na mbela asalaki na bayimboka moyimboka nyonso waza bongola mposa tokosenga ya kosalela mboka tomonaki bandeko na biso oyo Moïse Katumbi bayaki ye moko Moïse Katumbi ayaki tomonaki Bemba waza na ngambo ya lamuka ayaki kasi esalaki mwa mbilinga mwa mbutu pamba te bayimboka balingaka demokrasi kasi bayebi eloko nini elakisaka demokrasi te bango bazalaki lisanga po moninga moko azaki na posa kosangana na baninga kasi soki amoni ete nzela kokende penza eza ya kokende eza ya kokoka te akoluka abongola ye makanisi mpo ete achange nzela asalela mboka na ndenge oyo azali na bosenga ya kosalela kasi tomonaki ete bandeko na biso ya lamuka bayaki ngambu ya oyo bazali na ngambu ya Moïse Katumbi bayaki penza na kolandisa maloba tata mokambi mpo ete bameka penza kosala mosala elongo na ye mpamba te bango na ebandeli babandaki kobanga bakanisi lokola tata yambo akosala be lokola Kabila lobaka nde balobaka continuité akosala kaka be Kabila asalaki kasi na yango bandeko batali te akosala penza mosala ndenge moko ya Kabila te mpe ya koboya mosala oyo bakabila bakosala kasi kolandisa mapenza kaka na mbela wana bandeko bakendaki nengo wana biso tokobeta masolo po akolakisa bino mbala nsima ete lolenge nini ndeko Adolphe Musutu aboyaki ete Moïse Katumbi yende moto apesaka misolo te kasi lelo oyo ebimi na banzela ya Facebook ya WhatsApp ete ba facture bilembo ezali ye moto asalaki mosala kasi yango eza masolo na biso ya lelo te pamba te eza na bandeko mosusu balobi mama Ange ozoloba bongo eske ezali ya solo batindeli ngai bilili moko eza ya chaîne mosusu moye na tia yango na AKM television ekozala te kasi tokoluka tobenga moyimboka wana mpo ete ye moko aluka aloba na etando ya AKM television kasi masolo na biso mingi eza po akolakisa bino lolenge nini FCC ekufi lolenge nini baya FCC oyo tomonaka bato minene baye oyo mpenza bapesaka bato mateya na bitelo ya minene kasi lelo oyo balakisi esika mayele na bango esuki kotalandisa mapenza na mobeko likonzi epesi tata ya mbopenza bokasi ya kosala oyo ye alingi kasi elandisa makaka na mibeko ya mboka me kotala penza balakisi na biso ndeko Evariste Boshab aza molakisi monene na etelo ya monene kasi kokamwa ete akokosa bana oya ye ya kopesa mateya lobi bakobima ba ministre lobi bamiso bakotikala balakisi bakotikala kaka na bozangi wana pamba te bakokosa bango ndeko na biso Boshab alobi ete premier ministre azali na mpifo koleka tata ya ekolo kasi epesi biso koseka pamba te epesi biso koseka soki azali na mpifo koleka tata ya ekolo kasi fale bazwa kaka ye moko moto moko wana basali ye lokola lisanga moko ya bokasi ya mboka oyo tobengaka institution
tata ya yambo ye moko azali institution ya yambo ya liboso me boni na ministre ya yambo akoma likolo na ye akomba kosala makambo koleka tata ya yambo bomoni kimia ya tata mokonzi Antoine Tshilombo Tshisekedi epesi penza mwa mbutu ebimisi bozoba nyonso ya bandeko ya FCC tomonaka baza penza ba professeur batelemaka liboso ya bitelo ya minene mpo koteya tokopesa mateya na bana kasi lelo oyo tomoni esika ete basuki kolakisa bana ni esika ete ministre ya yambo aza likolo ya tata ekolo ye alakisa biso constitution wana oyo ya koloba eza na mobeko wana ezali wapi toza na busenga nango bandeko balandi tozokoba kaka na masolo na biso ya AKM eza na bato ebele balembi babandaki kozela bango na ndeko Janine Mabunda na prison to bamona ye na parquet po ete bazwi bapesi ye raison to bapesi ye nzela ya kokoba kosala mosala na ye ekasi bandeko na ngi naloba esuki wana te wana eza nango kaka biloko moko ya mikie po ete soki tolobi mpenza tokota na mozindo ya masolo yango ndeko Janine Mabunda bakoki kotika ye te bon bakoki na bango mpe kotika ye soki tolobi totala mpenza malamu bakoki kotika ye mpona nini nalobi bongo mpona vundwa yo biso nyonso oyo toyebi aza nani liboso ya Kabila vundwa yo aza moto moninga monene ya Kengo kasi Kengo plus Kabila égale combien bino boyebi Kengo na Kabila esalaka nini kasi elembisa biso te biso ya motuya o biso bayimboka tozaki nango posa ete FCC epanzana kasi nazokamwa bandeko na biso ya FCC misusu bazala na mpongi na balamuki te olebala muka baluka lolenge nini ya kosala soki nanu sala na yo moto mabete oluka lolenge nini okoki kosalela pe mboka bazoganga balobi soki coalition ekufi makila ekotanga kasi coalition ekokufa mbala boni soki coalition badai kokoba bale bakoba kaka na masolo babandai kosala oyo mwana mboka Jean-Marc Kabunda azalaki bongo mokonzi ya délégation ya masolo na bango babandai kosala kasi ya bango masolo soki coalition ya bango ezokoba kaka basalelaka ngo wapi mais coalition ekomo esalami sikoyo na baimboka na peuple congolais lokola tata mokambi abengaki baimboka mpo kolakisa bango koyebisa bango kolandisa mapenza na message na ye oyo apesaki to mai oyo azalaki nango bosenga ya koyebisa baimboka na tango bazalaki nano na bandeko na biso ya FCC na bokambo nango wana asalaki mwa message moko miniti moke tolanda message wana tomona mama na likambo ewuti nde wana au-delà de nos familles politiques traditionnelles. Cet effort de recomposition a touché aussi bien le pouvoir sortant que l'ancienne opposition, ce qui a conduit à une situation inédite où des adversaires farouches hier sont devenus des alliés. Nous avions choisi de gérer le pays au sein d'une coalition qui semblait constituer la solution idoine pour sortir le pays de ces différentes crises récurrentes et préserver ainsi les acquis de l'alternance. Malheureusement, près de 2 ans après, les divergences qui persistent entre les parties signataires de cet accord plombent les ailes de l'espoir de notre envol vers le développement. Ces divergences portent notamment sur les questions relatives à la paix et à la sécurité nationale, à la Commission électorale nationale indépendante, à l'organisation des élections, à la gestion du portefeuille de l'État, à la territoriale, à la diplomatie, à l'indépendance de la justice et à l'instauration de l'État de droit qui sont un enjeu majeur pour notre nation. L'importance de ces questions me convainc qu'elles ne doivent être laissées à la merci d'un seul groupe politique. Elles nécessitent un large consensus national. Mes chers compatriotes, la tâche que vous m'avez confiée est immense.
Elle comporte dans l'urgence les objectifs ci-après. Rétablir la paix là où elle est compromise et la consolider là où elle existe. Construire la démocratie. Organiser des élections crédibles dans les délais constitutionnels. Renforcer l'état de droit. Bâtir nos infrastructures. Assurer la santé à nos populations. Garantir l'éducation de nos enfants. Donner une perspective économique à notre jeunesse et promouvoir davantage les droits des femmes. Face à l'ampleur de ces défis, le peuple n'accordera aucun pardon à ceux qui, dans la classe politique, s'évertueront à créer ou à entretenir des entraves au progrès, animés qu'ils sont par une simple stratégie de survie politique ou de positionnement individuel, par la haine tribale, la rancœur ou par la poursuite de la prédation en toute impunité. À ce propos, je salue l'effort d'abnégation de ceux qui, dans tous les camps, se sont démarqués de ces antivaleurs. Mes chers compatriotes, l'état de droit que nous voulons vient d'être conforté par la prestation de serment de 3 juges constitutionnels, ce qui désormais assure à cette juridiction un fonctionnement régulier. Mes chers compatriotes, la restauration de l'état de droit dans notre pays n'est pas un leurre, mais le fruit d'une volonté politique, du reste coulée dans un programme de gouvernement tel qu'adopté par le Parlement. Il demeure vrai que sa mise en œuvre énerve certains nostalgiques, habitués à l'impunité et au traitement de faveur. Ceci étant, le partage des valeurs liées à l'état de droit et à la justice constitue la condition sine qua non de tout partenariat aux actions de mon mandat. Mes chers compatriotes, chaque année, plus de 2 millions d'enfants congolais naissent et s'ajoutent au nombre déjà important de notre population. Nous sommes individuellement et collectivement responsables de leur destin. Nous ne pouvons laisser leur avenir à la merci de pesanteurs ou écueils inhérents aux pratiques politiciennes qui retardent ou affaiblissent la réalisation du programme pour lequel vous m'avez élu. En tant que chef de l'État, représentant de la nation et symbole de l'unité nationale, j'assure par mon arbitrage, en vertu de l'article 69 de la Constitution, le fonctionnement régulier des pouvoirs publics et des institutions, ainsi que la continuité de l'État. Je réitère l'engagement de mon serment de ne jamais faillir à cette mission sacrée et de ne jamais trahir le Congo. Je ne laisserai aucun engagement politique de quelque nature que ce soit primer sur mes prérogatives constitutionnelles et sur l'intérêt supérieur du peuple congolais. Je ne transigerai avec les intérêts supérieurs de la nation. Je ne céderai jamais la moindre portion de notre souveraineté nationale. Je ne ménagerai aucun effort pour préserver la paix et l'unité nationale. Eu égard à ce qui précède, et considérant que le salut du peuple est la loi suprême, j'ai décidé d'entamer dès la semaine prochaine une série de contacts visant à consulter les leaders politiques et sociaux les plus représentatifs afin de recueillir leurs opinions à l'effet de créer une union sacrée de la nation autour des objectifs précités. Ces consultations visent la refondation de l'action gouvernementale autour des principes de participation à la gestion du pays. À l'issue de celle-ci, je reviendrai vers vous dans une nouvelle adresse pour vous faire part de mes décisions qui n'excluront aucun cas de figure. Debout, Congolais, prenons le plus bel élan pour un Congo fort, libre et prospère,
Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Je vous remercie. Tuti kulanda bongo isika e nyonso oyo ningisi penza Congo epai wapi utaki epai moko tata ya mbwa ekolo oyo ndeko bosha bazobosana ete ye naza likolo po ye moko asali deja institution mobimba kasi so ezaki premier ministre alinga kasala institution lokola oyo asali te kasi yango nande kosala ete ministre ndeko na biso premier ministre asipa koli bazolukela ekaba makambo ebele ndeko boshaba yo kobendela isusu likambo munene oleya luka lolenge nini ya kosala penza musala po akosalela ekolo kasi na ngwana toliki penza na ngambo wana pamba te ezaki pa kozongisa isusu bato malaka o tata ekolo alobaki na mwa lisukolo muke o asalaki po abayimboka bosenga o ya bandaki kozela esalamaki te na ngone esalaki epesaki bokasi mpifo abenga to afungola bikuke nyonso bayimboka nyonso baya na bandeko Daniel Safu o ayebaki te o aboyaki ete tata Félix aza président te ayebaki Martin Fayulu na kamwe olakende pa Martin Fayulu basola masolo mboka kasi ayeka pa tata yambo poko esa bino moto to bato nyonso bakoya ko baluka kaka na makolo ya Antoine Tshilombo Tshisekedi yende aza tata ya yambo yo so mona temela tata kolonda akokende wapi na tata soka sika boke libanda te nengwana bayimboka eza musala na biso ya koyebisa bino kasi nayokaki mwa koseka pamba te natalaki na bilili batinzelaki ngai pa ndeko moko autaki ndeko moko azalaka na ngambo ya États-Unis abisinga mama Ange tala lolenge nini bandeko na biso baza na mayele na bango bakopusa yango te natali video wana bazokotisa bayimboka mayele mabe mayele yango ezaki nini ya kobeta masolo ya bapepo ya bibundeli oyo tata yambo akendaki kosolola na ngambo ya Ngola bandeko wana bazolo baboye balobi tata yambo asali bongo pona nini bango bandimi avion ya bapaya eleka likolo na biso bango bandimi yango eza infraction yango tozo kosenga bandeko wana bakende na ba loi administratif baela biso mobeko nini ekoki kopekisa tata yambo asolola asala coopération na bandeko baza pembeni po ete tosungana na ngwana koyebisa ndeko o alobaki ete bongo ezolakisa soki ke kozwa baavion bongo na ndenge bangole bayaki na basoda ngole bayeyawa ekolakisa ete biso toza penza na bokasi te bango baleki biso na makambo ebele pe na biloko ebele nani aboya ngala ndimi yangola aleki biso na makambo ebele na biloko ebele Kabila tikeli biso nini Kabila tikeli biso richesse moko ya kupiye kaka mboka ba député ba bité ke fo ba bundela mboka atikeli biso richesse moko ya bakulu na ebele atikeli biso richesse moko ya ba fazer ebele boye bisanga ko telema na Angola po yo tele mobeta tolo bitoleki bango oluka bitumba na bango yo nani kasi tukopesa longonya na tata ekolo apusi maele na musika kwa kosolola na baye o baza pembeni zinga ya mboka to simbana soki bango pe bakoluka lisungi biso pe tokoya na lisungi biso siko tokoluka lisungi pamba te tozana ngonga ete totia nano kimia na kati ya este kasi soki tozangi bibundeli na kati ya este wana tokobunda modele nini ndeko na biso ya ilamuka to bandeko na biso ya lamuka tozwa nano motema mabe wana totia pembeni tozwa Kongo totia liboso Kongo nde ya biso soki tolongoli Kongo tokobeta biso masolo tokobeta te tokobenda na ne tokobenda na te mokolo tokotia bolingo tosangani biso nyonso tolobi ete tosimba Kongo eloko nyonso ko bakisela biso mwa eloko tosimba yango to ekende liboso kasi ndenge moko na mayele ya tata mokambiti azana ngonga te toposa ya koyiba bayimboka te tala ndeko Kabila awa asali penza bambula ebele abomi mboka mobimba tobetaka lisusu lisola onatra te batatana onatra bazako soki 10 ans impayé soki 5 ans impayé zoyeba na te me bambula eleki ebele
boyebisanga kasi na esika ete aluka to apusa mayele bandeko boshapu pe bazalaki wana na Kabila elongo babibisaki mayele te oyo yakomi kobimisa ngo liboso mpona kokosa bana mikie bongo ye tata mokolo akokosa bana bazalaki mpembeni ya Kabila me bango baza balakisi babimisaki bamayele te wana te mpona nini. Tala ndenge Kabila bomi mboka, tala ndenge Kabila atie ba étranger ba chinois na ba zone minière. Est-ce que yo bino boko kokende na mboka moko chinois atie bino na esika moko mbongo to bisaleli na bango ya makasi ebimaka atie bino kuna ba chinois bako tikela biso ka place ba tekaka ba sac to ba téléphone na misatu na $5 yo kotiela baninga na awa na $100 nde richesse oyo Kabila lukeli biso na ba chinois. Siko lelo kobeta lisolo obeta tolo ete tata mokambi asali bongo pona nini ye falake ni kokanga Kabila na kingakati ba avion ngo sa nana yebisaki bino ba avion ya kipona kokanga Kabila pona kokanga Kabila foko zo ba avion bozo landa ba grimace ya batu na ba koleka na television moto muso aleki ya profobo ya lobi ete bango soki bache bango na gouvernement te bakozangisa kimia na kati ya Congo et puis azolo bake bango bakota na munduki pona kobima fo makila ya ye moko nde kotanga ayibiteka na ngongo makila mwana ya moyimbo kama kotanga te makila ya bao batangisa makila bana mboka maye o baboma bana mboka nde bango azokumisa kadogo azana na Kongo elo ni la sakaya za Congolais elo ni ezo la sakaya za Congolais ko sala na kambo ya sali aza Rwandais mo Kabila le père lo côté la biso eko tikela biso ba Rwandais lokola bango ba bomba retardé tala air sko eko exploser akomi po akende o abengani nani liboso lo baki asoyi ba tisekele che bango na gouvernement te ba kozangisa kimba to kotala place ba kozangisa kimba abomba pe atala makanisi to mayele na ye e pla ya rukuta tozo tika yake ndaka akendaka maleme ti esika bozo bane kosopa na lokola ya boshabi sopani azoyi ba susu esika tata ya ekolo te akomi kotia Sylvestre Ilunga na place ya Tshisekedi nde mayele ya muto wana bobanga na bino te wana eza grimace na bango basi basili makasi soki bazaki na bokasi ndenge boyebeli Kabila tokoki kobeta masolo nyonso tokobeta te kasi na koyebisa na ndeko wana o azolobake bango baya na minduki fo makiletanga makila ya ye na famille na ye oyo ya mima awa nde kotanga makila ya moyimbo kata moko ekotanga te biso tokomi na ngonga totangisa makila ya bayimboka na biso te tokomi na ngonga o biso nde tozotonga mboka soki olingo bebisa prison ekozela pamba te état de droit etala kaka caméra te état de droit etali kaka bandeko mosusu bakoti na kati ya prison te na ndeko oyo azobimisa maloba mabe azoyeba maloba wana te ntango bakozwa ye batie na boloko bakoloba o démocratie kasi démocratie yango eyebisi bino epesi bino ndingisa ya kotengama ya koleka likolo ya mibeko mwa maloba tozalaki nango yango wana mpo akoyebisa na bandeko oyo bazobanga maloba ya ndeko wana yaki na muze Laurent Désiré Kabila yaza kadogo aza nani abangisa biso kadogo aza nani elo nyela kisa ya Congolais bakwadogo bakota ebele ba Rwandais ndi bakenda otonda mingi na este elo nyela kisa biso ke aza Congolais tozobanga ete tozotika ye akoma na buzoba na eti na suka nde siko akomona esika manzaka ezobima pe esika kobimela akoyeba te ye akosutuka akomi na prison mutu azotinda ye wana azali lisusu na makasi te biso bokasi nyonso biso peuple topesi yango deja faci azwi bokasi wana yakoki kosala makambo na ndenge na ye te kasi apesi justice ndeko wana atalaka bandelo nzela nini ya koleka tokomi na suka ya masolo na biso topesi bino matondo mingi bosabone vraiment tokutani mbala nsima.